kombo nanga Castelo Pedro Alves bato so beninga na kombo ya Teo na uti na famille ya église ya Pevalongo pour mama botinga on ko prier na Pevalongo tanga botinga bayembinga na kati église wana bon ngapma église wana na bande ko kende kaka pona kende parce que nazaki mwana muke na yebaki loko moko te et na ndeka kolanda parce que maman on est ko kenanga kuna ambiance wana musique yango ne manga kuna bon kokola nanga j'étais un peu hypocrite na ndeko laksa vraiment identité te o nga nazalaki liboso bato na bato bayebinga bayebike non Théo azalaki calme mwana moko poli et tout cela mais ils ont vraiment identité te o nga nazalaki vraiment na parcelle tono fan da parcelle familiale na RDC ba oncle ba camarade na bango bazaki ko fumer ko mela masanga na présence na biso et comportement na bango et influence qui biso pe makasi déjà na âge ya à 10 ans comme ça 10 ans déjà na meka des expériences wana ya ko fumer mais tolokotaka moi morceau ya mukie ya cigarette na ya Elikaya tokina na ITC to fima et pendant jour wana to kota na guana mais na ndako nazaki calme ndako nazaki calme donc pour ozonga na problème zaki moi passe makasi mais libanda te na ba âge il y a 12 à 13 ans comme ça tozaki na de konabiso moko cousin na biso mala kacher souvent on doit y mingi na ndako et linga ndoko mona quartier ningi zalaki ba jeune ba bundaka tout cela et akokata biso pe kisi abaki non photos za makasi photo bundaka ayokata biso ba kisi bitumba na qui ont déjà kiss déjà ya Koukao ya tête gilette bon plaisir na ngwe zala kaka elongolenga mwa ko banga nzaki suna obanga te na romona ozano yo mukolo nanga oza sportif mais nga ndo confier toujours na numéro oyo nga na zwaka kuna na yebiki non conditions ezala na ngoka ke non ngande na bana bitumba te donc na ko provoquer mutu te poto bunda na juste ce mutu anda provoquer nga alors na ebida ke mili mwana no tambola nanga ba nanga déjà pembeni et on esengo bande o sala nga yangwana donc kolongola ko banga ba kisi wana bitumba vraiment ezaki lokomoko permanente na ko expliquer moi muke et arrivé comment après avoir causé on a ba âge wana na ba âge déjà à 14 ans 15 ans tant nanga zaki mutu moko bande ko tambola ba église moi ebele avec le ngwa témoin de Jéhovah avec une église moko église de réveil to bandi ko kende kuna et kokota na église de réveil wana et bebisaki ba bikilo apesaki biso te perdre qui aux acquis bongo puissance sur donc première expérience nanga na ça nanga juste 2 ans na ça nango et après na qui au perdre nango avec soutien cette famille oyo bayeba ki zaika cousin na biso na nda yebaki et ba parents na biso bano mona onde tsezaki na kaka ba blague tout cela parce que tourner ko s'attacher na yeba ba yeba ki non azaka cher azana biso tambola na ye soki azana komba moko na ozone pendant que na ye to memele ba sac na ye ya bakisi conseil makasi na pesa ba parents toujours na ba autres toujours na bango chance ya ko partager ezake parents il faut ave makasi na mwana ye surtout parce que éducateur ya liboso ya mwana eza ba parents fatila mwana ba limite ba parents lelo bazolanda nga sikoyo
n'importe qui balobaka kopesa mwana mimo makasi te parce que même ata na Bible nzambe azoloba ke non afrapaka bato oyo alingaka donc kolinga kotika mwana aza na laisser aller te et surtout kotika mwana kenda bacongé eza vraiment dangereux parce que oza na temps ya kocontrôler mwana te oyeba te nini aosala ale nini ameli nini ake wapi aza wapi mais soki aza na ndako na yo oza un peu na 70% ya chance ya kocontrôler mwana yo donc kozala na contrôle vraiment ya mwana yo mpe kolakisa mwana vraiment nzela ya nzambe et pas seulement ya komemeka na église mais ya kolakisa ye kosalaki mwana aza na vie ya méditation ya Bible chaque jour et prière aussi en famille et daka makasi mpona éducation ya mwana démonstration liboso ntango akatanga kukao na mekango mapa ami nanga te me mekango epa ya petit frère nanga propre Jonathan soki aza na mémoire moko bien akoki koraisonner journée moko na ozone tosala discussion moko ya mokie c'est comme si nga mando provoquer vraiment pour akomati na eta wana et alingaki ameka mpe koganga na bete likofi moko nga mona comprendre te mwana niveau akenda okwela je crois na bato bayi pembeni baganga makasi mais nga mona kina beta elo moko ya mokie mais ezalaka kisi oyo na ndo ekomeka pendant notambola bongo vie nanga scolaire vraiment surtout na ba 6e primaire ezalaki stable te bon vie spirituelle na donc intimité na Christ en vrai dire ezalaki te ezalaki te parce que nando ke église ka mpona okende donc soki biloko na ebebaka te parce que nga na priaki biloko na ebebaki non biloko na ebeba ndenge nini apesaka biso singa moko batolata singa wana partout tozala soki nangi na bunda ifo nasala prière na singa wana nde na bunda nango et journée wana entente ezalaka activité moko ya ecodim ezalaki donc kobanda na 5 ans tu 17 ans c'est peut tokei tant tokomi kuna cousin na ngai singabi awa tokota boya awa l'église ya mabe même ata bandoki batika bilo nango libanda ya bino okota nango bomona pa prière ebandi singe kangi okwe oyoka soni pamba tolongoli yango tobombi yango na libanda ya église totiango na ba fleur moko wana tokoti na kati église tant tokoti na kati église prière tango esili tobimi boye to ata eloko wana pe ezalaki ya sute c'est bien c'est que mutu mo azango akenango bien bana mumba ba sakana ba lokota tokena biso et eloko wana yaki kobebisa musala ya ndeko na biso wana parce que je moko ya na kanda makasa bino bebisi ni nanga boye ilo na pesa bino botengo debité tokena na to bomba en place mo meto to mona onste ote ebelisinga manzaka ba makwanza blo mo biso to so bana mkido mo non c'est ka kosa na yebo et on les kanango et to comme au église ina enregistre kaka to kenda église pour to ko la déjà la famille chrétienne to kende mais intimité mais ala quitter en vrai dire ala quitter parce que déjà na âge on a non mais la masanga donc on a une église mais la masanga na kende église mais la cigarette na kende église mais nazana na chéri moko mpanzi na kende église na salaka nyonso o mutu o akenda na église te asalaka donc vie na spirituelle qui stable te natana vraiment na ko définir église le rôle qui place moko o mutu aza pour ça c'est détendre ya kenaye et après abimi na ye azongeli makamune ya ko sala na tana makambo nde kwa turinga makasi ezalaki ba partage biblique
et c'est mon anglais parce que nazaki mutumoko na on ko mémoriser vraiment ezaki pour makamanzambe na ba génion so ezaki ba biblique tout ba concours biblique nazaki mutumoko vraiment na banda oza toujours ba note moko bien voilà na comment comment na église locale la place moko il y a divertissement pour nanga ntambo ya église ebele ntambo ya église ebele na bandi na témoin de Jéhovah longwe témoin de Jéhovah na ki na Nouvelle Jérusalem kolongwa longwe kuna toye kokende na pain de vie na Garmaliki plutôt bon à partir siko ya wana place moi conscience e bandi kozonganga ya kibomoto sikoyo na ndiko tala par rapport ya vinanga nde na ko menango na ko mona kenonte na ko mona moko na se plisa su ba parents na ngate parce que après kozwa kisi ya bitumba maintenant na komaki na niveau mususu na komena posa ya kozwa mbongo kozala bien alors na ki kozwa kisi ya voleur de voleur ngai ezalaki place nyonso kobomba mbongo na kemona da koza nete so na koti na talika 2 3 4 places déjà faut so na koti ka loboko fo na zambongo ina banaki ko comme exiko ko tambola bongo ko tambola bongo na comme na tamo ko na o mona kenote na comme ko faire souffrir ali bongo famille na ngamoko parce que dans bongo mosusu na zwa ya tia na biso za kimbongo ne ya likelemba ezaki motifakalia mais ndingi ya bomba mbongo kuna ngana zwa ndam na kenda komela ngoma sanga elo moko te ebelisa te na ngama makasi belisa makasi vraiment et eloko ande comme ko bangisanga na ko longwa pain de vie ngamona ke komi kotisa na JCC na landi ba fermissement mais fermissement pe na komati na sukate na landa fermissement juste pendant 3 mois et après 3 mois na ko zonga susu na témoin de Jéhovah na ko mona susu ka kuna subianté par rapport à la vérité musu place on comprendre ce que Bible tant que tanga Bible na ko mona que église wana place nazalaki ezo tambola na contradiction par rapport à la parole de Dieu na ko longwa susu wana na zongi pain de vie na ko kende na cité d'espérance kuna nde place wapi après quelques années na ko zo baptême parce que Nathaniel soana na zo na baptême te na no tambla toujours ka bongo depuis au moins nanga déjà na kimutu moko na bande ko luka toujours vérité à part ko za na église na zaki na zaki mutu moko na fanda kimi na ba recherche à internet et livre no sonde ya liboso na ndinga tangango et surtout livre ko ya que non na monika te na contenu moko ezolobela sur la spiritualité et rose à la il y a Bible ou pas na bande toujours kotanga parce que na luka toujours vérité mbe yango sala ki na tambola ba église nyonso na tambola ki ba place nyonso na tambola na tikala jamais okutana Yesu atikala jamais koyoka ye atikala jamais kokutana na ye na habité si ceux qui abandé ko lobelanga ba langage mosusu on doit comprendre te mais nanga mo bona atikala jamais kokutana na ye parce que vie nanga ezaki toujours les mêmes et loko nga na ko comprendre sikoyo ezaki nga moko na yebaka te loko nini na oluka na yebaka te nando kaka la vérité mais nando yebaka te nini oyela kisi vérité moto asala na s'attacher vraiment à Christ na zonga na ligne vraiment ya bien ezaka une fille ton vivre na ekala azala déjà chantre na église place azalaki et à chaque fois dans le kutana na ye ando yebisanga toujours mais yo oza mutu moko te okoza na vie oza nango parce que azaki la seule fille oyeba ke
na omela masanga ayebaki no te na filmer aki la selfie na basi nyonso nga nazala na bango ata moko te tikala koyeba ke nga na ndako filmer. Alors ye akomi koloba na nga toujours il faut zonga nzela nzambe et alors naye kosala effort wana naye kozonga na vie baptême et kozonga na vie baptême naye kabwana vraiment na nyonso. Nakomaki na dégoût ya cigarette, nakomaki na dégoût ya makaya, nakomaki na dégoût ya masanga, dégoût même ya basi. Et même atana la fille en question, oyo asala que non nazonga na nzela église, tu vois que une relation na été parce que na ça qui est vie nangé changer na oza susu na batante ya kosasu makamoto no sano liboso et comment qu'il bako pona ye vraiment koloba que non te yo oza muta liboso te okoza no pe okende église mais tous no pe ensemble to solo na biso to samsoma ramunyoso. Mais na ki omona que non ceux qui mutu akuta na Christ akoza la susu kaka na vie azaki nango kalaté. Il faut eloko muka sike kota na kati na ye. Et à partir wana ndio omona siko changement na vie nanga pe na marche nanga avec Christ. Premièrement nous nakabwana kina ba ami nanga nyonso tozalaki tontama na bango na banzela wana ya masanga ya ba cigarette ya basi nakabwanaki na bango tozalaki na bango ensemble te. D'ailleurs nga mona na bana koteka no cigarette na kotika yango bato ima pembe na nga bamona ima te yo a changé par rapport au souci à comportement na nga aussi et voir même na longwa ki na ndako na biso no fanda na komé ko fa na église na kende ko na te pona ke koluka o bénédiction voyage tout eloko nini mais eloko menga kuna ezaki toujours na découverte ya vérité na linga toujours Christ asta elanga makasi azana nanga mimonisa na kati nanga donc changement zaki makasi ma par rapport à wana bon nzambe masala ki nga grâce ngana bandi ko sala nzambe voire même avant notre baptême avant de se convertir aussi déjà dans l'église place Nazaraki modérateur prédicateur protocole n'a fonctionné bien vraiment donc pasteur place Nazaraki avec au moins déjà les cabons Nazaraki katinanga malgré Nazaraki nous converti mais na évité l'âme par rapport à vie à hypocrisie on Nazaraki nango na bateau qui un peu nanga mais après que ça baptême on a continué toujours na musala on rosala na quatre églises comme prédicateur modérateur intercesseur à travers une équipe à délivrance et là que ça là qui na sala naufrage à foi na longo qui ça na zongi Angola 2011 na kozonga na Angola et kozonga na Angola na qui toujours na zel wana ya ko servir Dieu mais olimbisa mwa mke place oyo na zelo nazalaki nango batebele bandai ko critiquer nga na yango parce que nazalaki mutu moko na culte matinal naza on a culte jeunesse naza même attendre ba jour ezaki culte ezaki te nga nazalaki toujours na église parce que ezaki vie nanga o na komaki nango na noko rasu ko fana vraiment na ndako na biso te ndolinga mingi kozala pembe na nzambe po nzamba lobelanga toujours et soki nazo prier bato faut se kanga non linga ko prier mingi okansaka nini yo mto okendelo la liboso alors makambo wana mingi ondo ilanga sikono tala sikono mais bato sanga boye baza ba chrétien lokolanga mais comment est-ce que bako bananga boye na comment c'est comme si ngandi na otambola mabe et les deux na église moko na komaki a en Angola
vie na ngana kati église wana relation na ngana kina ngana batu la plupart batu zaki na bango wana nzamba limsanga zaki ba hypocrite parce que image na kati église zaki mususu libandi zaki mususu vie na ngana bango relation na ngana bango na kati église zaki mususu mais relation na ngana bango na libandi zaki mususu na libanda ba comme ko enseigner ngeza makambo mususu yake no un chrétien akoki kozala na ye na kati église mais okosala pe makambo nyonso okozala na basi okomela no masanga okosala nyonso mais tant ok na yo grâce à Nzambe esalelo toujours so mutu so Nzambe aponyo déjà si nango okosala le suma ndeni Nzambe akoyo akolimbisa na yo alors naiki komesa na bongo malembe bakomeki un peu aussi ko influencer nga fois na nga pe bandi ko kita première fois na ya ko zonga na kati mokili bandaki na masturbation nazo prier na komaki ko se masturber ko talaka ba film pornographique parce que da ba image na kuta on a ba téléphone ba frère mususu zaki na bango donc même pesa ki na vie wana et comme ko sala que non via méditation ezala société na zala mutu moko ya ko se concentrer toujours na bloka mokili oyo donc je ne vivais plus dans la sainteté donc le comme ko sala que na bana kolongwa malembe nakende kokwea susu na piège à Satan yango. 4 ans après yako yana kati Angola tana longwe pa tia nanga na komi ko fanda pa grand tia nanga na joie ba graine ya likaya na tokisa yango na mela na bino so na fumer ba koyoka solo mais so na sala na ba graine mutayo kone solo te et place une ya kini ko banda yango wana na komi ko mela ngona cha mais ko zongela ngo makasi na ko zongela ngo vraiment na ba 2016 na ko kende na Lunda ba stress temele kaki mingi na komi ko fumer na komi zongela manyonso komela whisky masanga makasi donc na yaki société chrétien oyo na komaki na kisasa o na yaki na ngoti na ngola donc identité na nge changer ki makasi place na yaki ko chiter makasi na komi ko vivre la vie à des autres ouais malgré cela on est toujours dans l'église on est toujours dans l'église na kina na église mais na sala makambo wana culpabilité za ki makasi et banozala après avoir kosa makamnyo soana ce journée esili tant que Nicolas la regret za ki makasi kota la place na uti à place na komi ko sentir comme si na kota na kata prison moko ezaki sans sortir et na ndeko ko bimate pour ça ezalaki na bima na makambo wana mais nakomaki vraiment enchaîné na ba désir charnel zongolaki matu même atana diamba zongolaki makasi mingi belisaki nga makasi depuis déjà parti à Lunda belisaki nga makasi na belaki parce que na komi komela makasi o tabaku o nini nyonso ezaki ya kwiti na notia pona na notia po esolager ngai parce que un matin à l'église na no sentir culpabilité wana que non nzamba ya manga société na comme ka komona cercueil déjà pour na belle makasi bato bande komona nga ba no mona nga nem su na ina nga moi normal mais na kati na nga za ki mama be makasi estomac ile ki nga makasi na comme tina niveau ya ko sanzana makila donc tant la photo zo sanga pasi makasi na otala wapi place na uti
comment est-ce que diable alingaki à réduire Vinanga à zéro. Vie spirituelle, bien intimité avec Christ. Ezaka te kotika comme la cigarette, kotika comme la masanga. Ezaka te kotika vie abasi. Mais eza kozo identité à Christ. Vie à Christ mobimba et monta na kati nao. Ezelo ko onozanga kati nanga. Oui, zèle ezalaki. Courage wana kolakisa na batu ke non, naibi parole, tout cela. Mais vie à Christ na côté kati nanga te. Nazaki na transformé te. Makamso zoloba oyo na batan ezolekela bango par rapport ya batan wana. Banomo nanga ke non na priaka, na tangaka Bible. Débat biblique vraiment ezaki un peu difficile pour monter longa. Nazaki aussi exemple ya batebele par rapport ya marche chrétienne. Mais je rappelle aussi que Nathan wana na ndeko vivre na vie moko ya hypocrisie. Ya hypocrisie makasi. Nazaki na ba fille na ndeko vivre na bango. Ezaki na ndeko mabasi wana pe na bandako bandeko na mususu. Ngana na trouvons normal parce que na comme qui déjà plongé dans l'isumo makasi. Ndeko mona ngo normal mais bandeko ba yebaki na temps na vraiment bolimbisanga makasi. So na zolo balikambo oyo parce que naza na posa te na bomba les passé nanga pour esunga bandeko mususu o bazana na même situation oyo nga na passa na moment oyo bango bazoleka pe na moment oyo na bazoleka pe na ba difficulté ya boye ya choix ya kozana Christ ou bien continuer toujours dans le monde vous allez bongo les péchés. Imaginez après avoir que ça lisumu dans la Bible na méditer normalement pe ba verset mingi ndo ko ya nango ezaki pona juste ko défendre le konga ndo sala et bato bazaki pembe nanga bango pe bandai ko kosanga ipe ki bazo comprendre l'âme sous que non bando ko kosanga i leti ki bandima ke ngana zaki na kati ya vérité mais en réalité na kati ya vérité te na vivre na kati ya molili mo makasi parce que ceux qui mutuma zaki na miso ya kotala oza bongo mutuna na miso ya molimo oza ki rempli du Saint-Esprit soit talinga famo na kino non mutuna zaki déjà perdu on attend bien des autres makasi bon tant on a belle makasi na comment kotambola ba église ebele pour na koluka guérison tambola la place ebele vraiment ba hôpital église et na comment qui ko éviter blo mususu koluka na banoza atiko pembe na Christ pour mona ka solution na ngezaka kuna et na ki ozo moi ki mo muke tant na ko zora décision na banotika mo muke malgré na tika na nyonso te mais na comment déjà ko zo temps ya ko prier avant là la muki na prier mais na lo ki église te on a qui église parce qu'il y a comme qui n'a dégoûté à l'église par rapport à l'église et bien à tambola qui nous avons monaré que non et là nous le Canada mon angoté parce que na mona que non ngana na mabe au fanatika mais église on a zoya mabe on a ngana tika na ki kuta na kati église wana alors il y a un ça que non on toujours l'église wana et fana ndako et na yeko za décision na bino il faut na luka un peu ko ça la nzambe na façon mususu la mususu na balabala alors na yeko banda évangélisation na balabala nous c'est ce que fort wana habite so na ko tika ngabe boete c'est mieux que tu na ke nango bongo à évangéliser les autres et ko edenga na changer penga moko na ko banda bongo na ko zwa
espace moko na koma ko présenter émission na ndeko na ngai Lukolongo, mon ami. À partir ya wana na bandisi ko kabona vraiment na kaboni vraiment na lingi société ko vivre na mokili na bitena sala tanzambe na média bato ba musika bayoka sango na ye to bande mission to sali na bato mwa mususu mais conversion nanga vraiment ekosala makasi tant on a ekosala émission thème nango ezalaki nouvelle naissance tant on thème yana pona maki na mona ki on ka le monde normal to ke non to le bilan papa nouvelle naissance to ke na biso maintenant to bandi kosala émission na apôtre Pati to bandi émission du début jusqu'à la fin émission na mona ki message on ezaki pona bato ba olanda émission te mais na mona ki ezaki mayanga moko et na journée on a eu comprendre que non nzamba lo belinga place na cause de décision ya rotika nyonso pe ya kolanda Christ ezaki déplacement na émission bon elo etouché nga makasi na message oyo ezalaki ntango tobandi kolobela sur comment est-ce que moto oyo okoma chrétien place na yo comprendre que nga mona la chrétien te ntango apôtre bandi ko expliquer très bien moto akoma chrétien comment et pour ça qu'il y a une question qui est beaucoup plus personnelle que le bapé que bon siko na kao moto oyo azaki déjà na Christ akwei est-ce que moto ana ko zonge la susu et sengolaki makasi tant na yoka que chance ezali susu pour na bato na kati na mona baki wow. Donc porte nan e kanga melinga te parce que dans mon andeti c'est comme si porte tika la fumo melanga société que na commettre des péchés moko impardonnables au ya Christ mais à partir déjà ya place wana na comme motema nanga CCP là qui déjà donc esprit nanga âme nanga ils ont qui joue moko boye na tika la ozongote place mona qui porte fumwami pena bimaki na prison eliso message on azana ngo pona ndeko oyo zolanda nga na mama oyo okutai na ba situation oyo nga na leki ozoyeba te opona nzela nini entre ko s'attacher na Christ to ko s'attacher na kati ya les péchés eza lisumu moko te soki ye eyaka yango moko okobanda obandi na eloko moko yoko kansaki osuka ka na wana po ngata na bandaka juste ka na cigarette mais cigarette ebotelinga liamba cigarette ebotelinga masanga cigarette ebotelinga ibasi cigarette esale ke non nasala makambo ya mabe nyonso onga ko sala même ata ko yiba mbongo na kati ya ndako même ata ko longola basi zemi nyonso na eza nini ezali soki moto o permettre kaka lisumu ezala planter na kati ya motema na yo donc na geste moko moke eloko mwa moke kotaki oyibaki o permettre kaka te okotaki moyibi na kati na yo ofungoli porte moko munene oyo esalaki no ebanda okota masumu nyonso pe après objectif ya lisumu ezaka détruire vie na yo ete la limitation na vie na yo ete o avancer te ngai pe nazalaki lokola yo na melamu masanga niveau na melamu masanga nayebi te na meli ba whisky ya sachet na meli ba whisky ya milangi na meli lotoko na meli masanga ebele ya makasi na nokanisa yango nde vie mais au contraire ekomende ko détruire nde ezaki bongo santé nanga physique
mpe bande kodétruire ezalaki bongo spiritualité na nga. Masanga emimo place moko te, cigarette emimo place moko te, basi ozolanda mibali ozolanda bamimo place moko te. Okoki kozwa nyonso na kati ya mokili oyo ke boya operdre oyo ezali bongo vi na yo, loka oganye vi na yo oyo eleki motu ya na nyonso. Christ azobenga yo yo ozolanda nga na mama oyo, et non mpona okendaka église mais mpona ozala transformé. Christ aza na posa vi na yo ozalaki nango ya kala ezala effacé po ye apesa yo ezali bongo vi na ye, vi oyo eyaka na malheur ata moko te, vi oyo ememaka makambo toujours ya bien na kati ya mutu, vi oyo epesaka valeur na kati ya mutu. Imagine ndenge nga nakomaki sans valeur na miso ya bato, mais Christ aye alokoti ngai a transformé vie na nga, lelo mpe nakomi mpe na valeur na miso ya bato. Se Christ akoti na kati na yo achangeaka kaka te oyo ezali bongo na niveau ya esprit na yo mais tina physique na yo po yo ozala bien. Posa ya Christ eza kaka ke yo ozala bien, et posa ya lisumu eza kaka ke no yo ozala détruit mpe odesobéir na ordre ya Nzambe. Oyo Nzambe asali nga eza mingi maka, eza ebele vraiment, mais moi ndambo nakoki kosite eza ke ezalaki so ekomi na temps ya kolala ande kobanga, parce que ezalaki na bademo bande kodéranger ezalaki bongo vi na nga, nakomaki lokola kan moko boye ya bademo ya bandoki bakoki kosakana na ngai ndenge nyonso balingi. Mais lelo oyo Christ akota na kati na nga a transformé vie na nga, et nakoma ko se sentir en sécurité makasi. Bandoto mabe ezala susu te, nakoma à l'aise. Nga nazalaki avant nalala fona fumer, mais lelo avant nalala nameli na nga mai na nga ya bien, mai ya propre ya robinet, mai teke ya lotoko te ya masanga te eloko te, nalali na nga pongi normal, nalamuka pe normal. Nayaki no journée kolekela nga te fona mela masanga nakozala l'aise te, donc ezalaki ekomaki lokola eloko moko eza kobenda ngai so naleki place oyo masanga eza fona somba kaka masanga na mela. Mais lelo oyo nakomi à l'aise, vraiment à l'aise, nakoki kopase journée nameli masanga te, na fume te, nameli kaya te, na nga à l'aise, na bimi na mwasi te, na à l'aise. Donc yo nde kozolanda ngai komona te ke no okomi mosika na Nzambe, Nzambe akoki koyamba lisusu te, kobosana te. Nzambe azala toujours pembeni na yo, azela kaka yo obaluka otala na direction na ye, abengaka chaque jour. Comme mpe na message ya lelo Nzambe azobenga yo ana posa oya epai na ye. Elo ya munene oyo nga nakoki koyebisa na Jésus-Christ na oyo nyonso asali na kati ya bomoi na nga oyo eleki munene koleka makasi, eza bongo merci. Eza mo nakoki kolemba koloba ngo te na bango chaque jour na prière na nga, tant natala le passé na nga naloba toujours merci Jésus. So natali oyo nazalaki lobi na oyo nakomi lelo, merci Jésus pour Christ a transformé vie na nga. De l'eau nakomi moto asika na identité na ye.